Shalom, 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 shalom. Bien-aimé dans les Seigneur, napesi yo mbote mbote na kombo na Yesu Kristo, moko na Yesu pe mobikisi, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Jésus-Christ est l'unique et le vrai. Ce matin, que le Seigneur te bénisse et te garde et te protège des bonnes choses sur ton chemin. Si ton chemin, si ta vie chrétienne, yo mona bolamu na nzambe na zela na nzambe oyo yo so s'engager. Lokolo s'engager na zela na nzambe kozonga lisusi mate. Kobima na nzela na nzambe te, tingama na nzela na nzambe, kangama na Yesu Masiya. Linga Yesu Masiya koleka nyonso. Yesu azala penda na première place. Tia Yesu na première place. Linga Yesu koleka nyonso. Vraiment na tongo na lelo toza na teme otokolobela. Teme otokolobela qui te réclame. Refuse les réclamations du monde. Refuse les réclamations du monde. Teme na biso totirango na Luc 22, verset 31 à 34. Tokotanga makomi na nzambe po ete tososola, tokotanga makomi na nzambe kotala vraiment lolenge nini ndeko na biso azalaki réclamé, ndeko na biso Simon oyo azalaki disciple ya Jésus-Christ azalaki réclamé, kasi azalaki na ngolu komona Yesu Masiya asi abondelaki mpo na Yesu, asi amonaki ke Simon aza réclamé, abondelaki mpo na ye. Réclamation yango ememaki mosika te, ye azongelaki nzambe, ayaki se ressaisir kozonga lisusu komona vraiment ke awa nasali mabe, nazongela na nga nzambe. Ce matin yo mpe soki okoyoka loba na nzambe oyo tozoteya na ntongo na yo, kose ressaisir, okozonga na kati na yo komona ke oyo eza réclamation, okoboya réclamation oyo, yo okobika lokola Simon abikaki. Simon abikaki mpo ete azalaki oyo Yesu abondelaki mpo na ye, mpe Yesu ayebaki koavertir ye mpo na ntina na réclamation, ayebaki koavertir ye. Ce matin, toi aussi tu es averti à travers cette parole. Cette parole qui sort ce matin, c'est pour t'avertir. C'est pour t'avertir. Eza po ete avertir yo, po ete eba na kotalisa yo ke yo osengeli na koboya réclamation. Esengeli oboya réclamation, po réclamation eyaka na kufa. Réclamation ememaka na kufa, surtout soki ozozanga koyeba ke oyo eza réclamation, ozososola te, okomona penda réclamation ememi na kufa mpe bakundi yo. Na tongo na yo kolinga te bakunda yo, kolinga te okufa à cause ya réclamation. Nani azoréclame yo? Ya liboso vraiment, ya liboso ya motuya oyo sengeli oyeba, esengeli oyeba nani oyo azoréclame yo. Tokobondela ya moto sosola terme na biso. Éternel notre Dieu, eloba no emema bomoi, emema bomoi kati ya moko na moko na biso, moko na moko na biso abika na nzela eloba na yo papa, moko na moko na biso kati ya réclamation obimisa ye Seigneur. Yo nde bimisa moko na moko na baréclamation azwami na yango ya libota, ya veni, ya environnement moko songola afréquentaka, bimisa ye po ete lokumu nkembo masanzo lezonga na mboka na yo. Na ndimisami na tongo leo nzambe molimo mosantu, yo nde okobya moko na moko oyo akoyoka loba oyo, okopesa ye penda discernement ya koyeba oyo eza réclamation, abima na kati na yango. Merci Seigneur Jésus, amen. Ce matin, totanga makomi na nzambe ngana po tososola, totanga lolenge nini ndeko na biso azalaki réclame Yesu Masiya abondelaki mpo na ye, ezalaki vraiment mpo na ye vraiment grâce, ezalaki mpo na ye vraiment grâce, ezalaki ngolu mpo na ye po ete yakende mosika te na réclamation oyo tokotanga makomi na nzambe. Le Seigneur dit, Simon, Simon, Satan vous a réclamé pour vous cribler comme le froment. Mais j'ai prié pour toi, afin que ta foi ne défaille point. Et toi, quand tu seras converti, affermis le frère. Maman nanga ce matin, na talisi yo nanu oyo penza exemple ndeko na biso oyo azalaki réclamé, c'était Simon. Azalaki réclamé, kasi na réclamation wana Yesu Masiya nde ayebaki kobikisa ye komisa na kati ya réclamation wana. Na tongo na leo soki yo kosenga na Yesu Masiya biso na réclamation akobimisa yo. Soki yo kobondela, soki yo ko reconnaître ke oyo eza réclamation, Yesu akobimisa na réclamation wana. Po mutu musu aza na kati ya réclamation déjà bazo réclamer, mais azo yeba na ete aza aveugle. Na tongo na lelo bondela koba ete Saint-Esprit na sengi na yo révélenga ba réclamation, lakisanga ba réclamation ezoya na nzela na ngai, molimo santu sosolisa ngai na ngi na discerner ba réclamation oyo ezingeli bomoi na nga, pe molimo santu akososolisa ba réclamation ezingeli bomoi na yo. Banani bazo réclamer au Saint-Esprit ako révéler akolakisa ke bato nde bazo réclamer yo na ba makambo moko songolo oyo ezali ya nzambe te.
nani azolongola na nzela na nzambe, nani alingi alongo na nzela na nzambe. Moto alingi alongo na nzela na nzambe, boya kabwana na ye, boya loba na kobima na nzela na nzambe te, na tingami na nzela na nzambe, na kangami na Yesu Masiya. Yesu nde bomoi mpo na ngai, na boyi kolanda yo. Po soki olandi moto azoreklame mama na ngai akomona kufa, akomona kufa mpe na libebi. Ce matin boya libebi wana, boya kufa wana, réclamation ememaka kufa mama. Yo so bimaki na nzela moko songolo, bimaki deya na boumbu moko songolo, kasi mutu moko azozongiso na boumbu wana, azomema nde na kufa. Résultat nango final ekozala nde kufa mama na ngai. Ce matin yo sengeli odécouvrir nani oyo amemako na kufa, nani azomona kati ya buzoba, nani azomona kati ya makambo kilikili oyo so bima. Soko odécouvrir ye nano te mama na ngai, yo komema mapenda bien mpe okoti na libulu na ye. Yo sengeli oyeba nani azoreklame yo. Osengeli odécouvrir qui te réclame. Qui te réclame, ma soeur? Qui te réclame? Celui-là qui te réclame, il doit te laisser ce matin. Il doit te laisser ce matin. Sengela tika yo boya ye. Kabwana na ye loba na boy réclamation na bino. Na boy réclamation na bino au nom puissant de Jésus-Christ. Kondima te bareklame yo bamemo na buzoba moko songolo. Buzoba ni bazomemaka yo mama. Tongo midi poko eza na moto moko azosomaka moko ya kilikili ya bozoba ezosepesa nzambe te, ozwi mpe matoyi opesi ye. Nani wana azolongo na kati ya nzela na nzambe? Nani wana so ebimisi yo na nzela na nzambe? Boya loba na kobima na nzela na nzambe te. Nakangami na Yesu. Yesu aza bien mpo na nga. Yesu aza lobiko mpo na nga. Nakotalisa yo elembo moko oyo mpenza ezotalisaka mutu oyo vraimen akomi réclame. Okomona mutu aza réclame akomaka na manque à foi. Manque à foi azondima su te ke Yesu aza capable akosala bikamwa na bomoi na ye. Na ntongo na yo soki ozosanti manque à foi na kati na yo eza déjà réclamation. Nango boya réclamation wana alobaki nga nazondima Yesu oyo aza capable ya kochange histoire vie na nga. Impossible ekokoma nango possible. Anormal ekoma nango normal. Histoire nango ekochange. Bayebelaka nga na souffrance bakomona nga na réussite na succès. Nga na kotatola moi na nzambe. Ndima toujours ke Yesu oyo aza capable ya koagir na bomoi na yo. Foi na yo ezala foi ya liboma nde nalobaka toujours ke foi na yo esengeli ezala foi ya liboma. Bakolakisa yo rouge yo loba te nazomona rouge te nazomona pembe. Que le Seigneur te bénisse ce matin pour être na tonga na yo bima na kati ya baréclamation ozoboya baréclamation ya libota ya veni ya quartier na bato moko songo bazo biso bima na nzela na nzambe yaka na ngambu na biso yo ozoboya ozoba na kobima na nzela na nzambe te na tingami nzambe ata pasi ata minyoko na kangami na nzambe nzambe apambolo po ete na tongo ezobima na kati ya baréclamation moto azobaki yo oza moto ya ngambu na bango oza moto ya groupe na bango ozoboya elobi te ngai naza moto ya groupe na bino lisu te naza moto ya groupe ya Yesu Masiya naza moto na pate na Jésus Christ eno na bino bino boza banzambe na ngai te nzambe na ngai ezali Yesu Kristo oyo nakangami na ye akosalela nga bolamu nzambe amona yo abikisa yo mama na ngai biso na réclamation nyonso oyo eza ya famille ya quartier nzambe akangola na ntongo na yo eza priere na ngai bondela ganga na mongo makasi koba ete Yesu na boyi réclamation oyo yo nde oyeba réclamation oza na kati mama ngai nayebi ba réclamation oza na kati te kasi yo nde oyebi na boyi ososoli ba réclamation oza na kati bima renoncer nango au nom puissant de Jésus-Christ. Jésus-Christ est là pour te sauver, pour te donner la joie, la paix. Kimia nde ezangi yo esengo nde ezangi yo mbongo nde ezangi yo na tongo na yo akopesa mbongo apesa esengo asolo eza Yesu Masiya na réclamation kokufa nde ezozelo na kati ya réclamation kufa échec nde ezozelo na kati ya réclamation okomona na réclamation kuna nyonso ozali kosala ezobonga lisu te ezosimba lisu te kasi epa na Yesu Masiya oyo osalaka ekobonga Yesu akotombola Yesu akosalela bolamu nyonso oza nango na bosenga oyo ezangi oyo ekopesa melo epa Yesu Masiya kangama na Yesu tingama Yesu kobwakisa Yesu te koboya nzela na nzambe te tingama na nzela na nzambe ndeko na biso oyo azaki réclame kotala vraiment Yesu asa abondelaki mpo na ye réclamation etikaki bomoi na ye ekendaki mosika na ye ayaki kose ressaisir komona vraiment oyo eza réclamation alelaki amerma asalaki repentance quelque part esika omoni déjà na kati ya baréclamation osala repentance bima loba na boyi réclamation na bimi na kati na bino na bozobo na bisanza oyo na kozongela yango te au nom puissant de Jésus-Christ réparer na nzambe na nsima korepare na nzambe koma gagneur d'âme kenye koganye bamosusu kene kotalisa bamosusu ke Yesu aza bien kotala conseil epesamelaki Simon Pierre Yesu ayebisaki abi ntango yo kozala affermi mpe bamosusu mama na ngai eske na quartier na yo ozwa affermi basusu
ozoteya mpe basusu bazali nzingazinga na yo baza deja na kati ya réclamation, oza na kati ya bozoba, ozobimisa bango na bozoba to ozotika bango kaka na eta baza nango bi etali ngai te, eza makambo na bango, bango mpe basala bisasa na bango. Non, quelque part yesu abikisi yo, akangoli yo mpe bikisa basusu na nzela ya koteya bango loba na nzambe. Teya bango loba na nzambe, kokanga monoko te, yebisa bango ke makambo oyo eza nango na litomba te, oyo eza ya motuya te, yesu nde motuya, yesu nde très important. Que le Seigneur te bénisse, yo ozoteya basusu, yo ozoyeba na koaffermi basusu nzingazinga na yo, olembi kosala évangélisation te, nzambe asalela bolamu ya ebele. Amen, gloire à Jésus. Na tongo na leo toteyami na tina na réclamation, toteyami na tina na réclamation, mama banda ko se repentir, banda ko se repentir, réparer na nzambe, réparer na nzambe, soki réclamation si ekangaki yo, esi elataki yo, osi okotaki na kati sans koyeba, ose retrouvaki déjà na réclamation, pe bamemaki yo déjà na nzela na bango, na lisanga na bango, banda kosala repentance, lela mwana na nzambe, réparer na nzambe, réparer na nzambe, esika yo mimonaki vraiment na kati ya buzoba moko songolo, oyo ozalaka na kati, bazongisaki yo lisusu vraiment na libulu wana, na klike wana, bondela lela mwana na nzambe, lela mwana na nzambe. Après avoir que la manazambe la maquesse massie pète la corps, âme, esprit na yo. Que le sang de Jésus-Christ te purifie, te sanctifie. Bondela le sang de Jésus soko la corps, âme, esprit na yo. Bela maquesse massia, bela maquesse massie za pona ko purifier, pona ko sanctifier, pona ko enlever. O union soit vraiment bilembo na satana. Bela maquesse massia, bela maquesse massie o katate, o katate. Bondela siko banda ko renoncer na ba réclamation nyonso oyo esi etemi na nzela na yo, nano okoti na kati te, me ozosentir déjà ke oyo eza réclamation, okoti te, osaleli yango nanu te, bazwi yo nanu te, kasi ozomona mpenza oyo eza menace ya réclamation. Banda ko renoncer loba na boyi kozala réclame, na boyi kozala réclame na likita na bino, na masanga na bino, na bassociation na bino, na boyi au nom puissant de Jésus-Christ. Yo ozalaki na okokima mbangu na nzela na nzambe, kasi oso otelemi, nini etelemisi yo, nini etelemisi yo, nini ezokabona nzambe, nini ezozongisa nsima, nini ezolongo na bonzambe. Banda oboya yango, boya boya boya, kabwana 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 na bizali moko songolo oyo ezalaki ancien, ozalaki na kati ya makambo moko ya kala, kasi bazolinga bazongiso na makambo wana ya kala. Boya na bolembu, na pongi, na koaffaiblir yo, bazolinga baétouffe yo lisusu. Yo so telemi na nzela na nzambe na kosalela nzambe, bazolinga bazongiso na nsima mpenza osalela nzambe te, okota bolembo, okota pongi. Bondela bondela loba na boyi bolembo na boyi pongi au nom puissant de Jésus-Christ. Bondela bondela ko molimo na nzambe alokalize lisanga ya bato bazoreklame bapanza makita na bango na kake ya moto, bapanzana na kake ya moto, baya koreklame te bazwa su bokonzi te iko na bomoi na yo. Qui te réclame, celui-là qui te réclame, qui soit confondu, qui soit anéanti, confusion la taille, confusion la taille, confusion la taille na kana ye, trouble, panique ekota na kana ye, trouble, ya confesser na mabene ya zolinga sa na bomoi na yo. Bondela molimo santo abimisa bango na poisa, a exposé bato bazo réclamer, a exposé bango au nom puissant de Jésus-Christ. Bela makesi masi ezingela corps âme esprit na oza réclamer te, omona na te na miso na bango, bazwa yo te, bamona ngamu na bango te. Makesi masi ya couverture za l'antibal ya corps ya âme esprit na o. Bela le sang de Jésus, que le sang de Jésus qui te couvre, te rend invisible, intouchable, invulnérable, insaisissable. Bela makesi masi ya, bela makesi masi ezingela ndako no bana na nyonso ya bombama na makesi masi ya. Au nom puissant de Jésus-Christ nous avons ainsi prié. Amen.